Upi. Yenge kieno nengwa na biso kakesa makesa kai malobombo kabino. Matondo fumu na biso ne wola ngianga lele opesa biso maloba tolobi bayenge na bambuta bamfumu pe banengwa nyonso tosangani na ngonga oyo touti koyoka toyembo na biso tata alingi akabola azosala deja bapart na ye matondo mingi topesi bayenge na bandeko nyonso batiki nyonso tokutani na ngonga lelo ezali mokolo na biso ya misatu esika toyaka na mokolo na biso ya losambo tokozala na 1 heure oyo tokopesa programme na biso 1 heure na biso ekozala losambo na biso mateya na biso tokoyoka pe na commentaire après 1 heure wana ekoya nde ekozala ngonga tokokota yango na kati ya badiver na biso tosolola masolo nyonso oyo biso tozali na yango oyo biso nyonso tozoyeba yango mpe tokoyeba masolo nini tokosolola matondo mingi tozongisi vraiment lokumu na tata Mvuluzi Kimbangu nzambe na biso tata pe mokeli na biso ye apesi biso makasi nde asangisi biso na ngonga oyo tozongisi matondo na tata Ntinu Kongo tuzola na saki bansa ngiangalele tonga na biso nde biso singa longo na mama ndona na biso mugeni kuna na mabele ya bakoko na biso tika te babisimbi ya moto ya mai ya mabele na bakoko na biso bazala na bango batambola na bango elongo pe topesi bayenge na mabota nyonso oyo tosangani pe na baoyo nanu toza na bango elongo te tika te tata atambwisa makolo na bango na lombango nyonso tozala elongo tosala na kati na kintwali na biso pe tosalela tata Mvuluzi Kimbangu toyende kopesa maboko na tata Ntinu na biso matondo mingi avant tobanda programme na biso tokosenga na matondo mingi soki tozali na koko ntsumbu soki azali wana koko ntsumbu tokopesa bino maloba po bofongola losambo na biso botika ngonga oyo na boka tata Mvuluzi Kimbangu azala mokambi na biso atambwisa biso molimo na ye ezala kati na biso matondo mingi ingeta Yenge kieno nengwa na biso kakesa makesa kai na kopesa biso maloba matondo mingi tozongisi epai na tata mokeli Mvuluzi tata Kimbangu nzambe bankoko na biso tozongisi pe matondo na yemei ntonga na biso tata Ntinu Kongo tata tuzola na saki banza ngiangalele na misala nyonso oyo azali kosala mpona kubikisa mokili ya bayindo mpe mokili mobimba matondo mingi tozongisi na bana bantilulu bayebanso babelemi mpona kozala na biso na mpokwa na leloyo mpona malombo na biso mpona mateya na biso mpe mpona malendisi mpe mpona nyonso oyo ezali lokola communique matondo mingi matondo tika tobondela mpo eteke nzambe ayeba kobatela biso abanda na biso mpe asukisa na biso apesa biso oyo ezali maloba na ye mpamba te biso tozali be bisalelo tobondela matondo tuvutudi kwa nzambe ya mpungu tulendo Ntinu wamba ni tudezo njitadinza tondele kibeni tata Kimbangu mfumu Mvuluzi mulokola kia kikibe tobana bakubantilulu tukutakane tata mukingolo kibeto kibeni ko kansi mululendo lwaku eto baba batwe na kintwadi ayibana baku munza ya mvimba buta mwanga na tata weka lemi satuya lumbu kia tatu lumbu kia manyongo lumbu kia bisambu lumbu kia zindombolo tata beto twizidi mpasivo bya byonso no tuvwidi mfunu wakutuvana byo tata yoka yanzika lusambulu yoka yanzika malongi beto twakala bonso bisadi lukingana ngezeka wasalamu kati kwa beto nzila za mpezi ya nlongo zazize tikututu adisa beto batata nsumbu aidikabu ya onso no ya bana bantilulu sakulu mukamu lokola kia kiki tata
babo babeki mwaiko mukala yeto kintwa adi bana bakumunza ya mvimba tata ubasadisa ubatanina ubasaku munampe bonso wekakutu saku munamu kokela ya iyi tuvutu difunda di matondo kwa ngeye tata kimbangu mfumumvuluzi yeto tuvutu difunda di matondo kwa bakulu banunga bamwela nkongo yetu vutu difunda di matondo kwa tata kimbangu mvuluzi mamonso no madeda kana muyenge mikumbwandi ya ngitukulu ndena bongo tolobi tata mvuluzi kimbangu yala kwaku tata mvuluzi kimbangu yala kwaku tata mvuluzi kimbangu yala kwaku yala kwaku konga tela kukadi wanungini kunza ya mtimba ingeta matondo mingi efumu na biso kokontumbu po na losambo ya kofongola babondeli na biso ya solo ndenge tolobaki lelo ezali mokolo ya misatu esika biso tokoya koyoka maloba ya bomoi ya tata mvuluzi kimbangu tokolekisa motei na biso ya mokolo lelo tolobi tokozala na 1h banda tokobanda ti tokóma na 21h ekozala na biso tokoyoka mateya na biso tokoyoka bakommentaire na biso tokoyoka ngonga wana toyoka maloba ya tata mvuluzi kimbangu na nzela ya tata ntinu kongo tuzolana saki bansa nyanga lele motei na biso alelo ezali nde fumu na biso neola ndiangalele wana topesi bino maloba po bolesa biso boza na 40 minutes o wana bokolesa biso vraiment maloba wana o leta ekotikala tokopesa yango na fumu na biso nsumbu nde ye moto akosala commentaire na mateya wana biso nyonso na bokebi nyonso tokanga bamikro na biso tolanda na bokebi nyonso matondo mfumu wola maloba mboka bino matondo matondo mingi ndenge na biso kakesa makesa kai tosepeli mpenza na kopesa biso antenne lisusu mpenza na poko ya lelo kasi tosengi na bandeko bokanga no na bamikro po makambo ya serie yango ebandi toza baresponsable ntango ozokota akanga bamoko micro de pere ke edérange biso te tozalaka deja na réflexe wana epuis mbuta na biso kazali kontrolaka bamicro eza ouvert oyebaka na kokanga yango matondo mingi tozongisi lokumu nyonso epai ya tata mvuluzi kimbangu jantungunwa mvika ya swekama mpe topesi bayenge bambiongaka na ntinu kongo tuzola na sake banzangi yanga lele elongo na ndonda na biso mogeni couple royale seka tata mvuluzi kimbangu akoba kozala na bango mpe kosala na bango misala ya minene mpe ya makasi ya nguya oyo azali kokoba kosala na couple royale matondo mingi mpe topesi bayenge na lisanga mobimba mpenza ya bbmk kintwadi kukiele wapesaka miso na biso maseli mpenza na kofungwama lolaka bozali koyoka ezali ya bino ndeko oyo bolingaka mingi oyo ye mpe alingaka bino mingi mfumu ne wola ngiangalele towuti na tata wola lubendu mpe na mama sebosita kuna na nkongo ya kati précisément na lovila ya mwanda matondo mingi tozali molobeli ya monene ya nzambe ya bankoko mpe motei monene ya buku ya kokiele nakozanga te kopesa mpenza bayenge lisusu mingi koleka na batei na biso ya mokolo ya lelo mpenza basali mosala kitoko fomo na biso to nkaka na biso ntsumbu mavinga mabiala elongo na ndengwa na biso nsiala mwana solo mpenza bozomirite balongonia mate ya kitoko omoni alors biso tozokoba kaka na teme oyo tobandaki la fois passé mais na bolingo ya tata mvuluzi kimbangu apesi biso sous teme ya sika oyo tokobakisa na oyo tolobaki la fois passé mpe tokozanga te kosimba mpe likanisa bandeko bauti koteya na mokolo ya lelo kasi mama na likambo oyo tolobaki la fois passé ezalaki na ntina ya attention to mpe na lingala keba to bokebi ozomona
na pesa ki ndakisa na loba ki boye tant to ba attention na pesa ki bandakisa mibale eza lokola mutuka soki ezangi frein na kati na yango solo penza motambusi mutuka wana kosala bambeba ebele liboso na ye sasa yebi mpe na bongo soki mutuka ezangi rétroviseur na kati to na mipanze na yango motambusi mutuka wana kotambusa mutuka penza na bokebi te omoni yango tozoloba ntina na attention e tobetaki sete koloba ete biso bana BBMK tosala penza keba tosala ngele kotala makambo kosalema na se na moi oyo kotala makambo ndenge ezotambusama na se na moi oyo soki penza tosali ngele te tokoriske tokweya kaka penepene na libongo plutôt omoni tata ntinu kongo tuzola na saki banza ngiangalele aza penza ndenge tolobaka biso babeti ndembo ya kala tolobaka passe à nord omoni do ataka moko se astopi badéfenseur nyonso to yo ozaka na poto vide bapesi yo passe yo tiana kaka bi tata ntinu kongo tuzola na saki banza ngiangalele aza na likabo ya motuya oyo tobi passe à nord tata Félix Kimbangu apesi biso na kati ya BBMK alors soki tosali keba te tata ntinu kongo aza kaka roi divin ya BBMK te bandeko na nga likambo esengeli toloba mpenza na bosolo nyonso tu etake batei toloba bango na bokalala tata ntinu kongo tuzola na sake banza ngiangalele aza kaka roi divin ya BBMK te kasi aza roi divin ya bayindu nyonso na se na moi oyo omoni bien que en particulier eza na biso BBMK mais en général eza ya bayindu nyonso na se na moi oyo yango yo BBMK soki okozala attentif te BBMK soki okozala mayele te BBMK soki okose laisser faire tomber facilement okoperdre grâce oyo tata Kimbangu atia na se na makolo na biso cela veut dire quoi tata Kimbangu akopesa papa ntinu kongo bato mosusu oyo kutu bamoni mpasi oyo nanga tozomona te bango bakobénéficie na bango gloire wana yango to se laisser faire te bandeko na nga nde tokoloba attention omoni tango tozoloba attention biso bafumu wola ngiangalele toye kobangisa motu te toye mpe kointimide motu te mais par contre toye kointerpele conscience na biso tolamuka bandeko na nga totala touti wapi e totelemi wapi nde na bongo tokokende wapi omoni et c'est alors moto moko ta kobuskile oyo lisusu moto moko ta kofaire intimide yo ta kokweyisa yo pamba te osi opiki donc aussi olendi aussi okembi omoni kasi sous terme oyo tata Félix Kimbangu apesi biso na pokwa oyo ya lelo nde tobongisaki yango ezali ete les effets du malheur d'une évangélisation diabolique les effets du malheur d'une évangélisation diabolique omoni to bamisala ya pasi oyo ezokokomela moto nsima ya koyoka sango oyo euti na bozabolo to nsima ya kondima malakisi ya bozabolo na bomoi ya moto tala bamisala ya mabe ezolanda moto parce que malheur eza lokola grosso modo en fait eza lokola global soko malheur ye moko aza mpe na bano ya botabota omoni aza mpe na babranche oyo ya ye malheur ye moko en soi aza lokola arbre lokola nzete bongo bapase oyo eutaka katikati na malheur nde tobengango betape tokomona na après midi to na poko ya lelo tolobi les effets du malheur d'une évangélisation diabolique bandeko na nga le fait ya kondima évangile oyo euti na bonzambe ya solo te bapasi nini ezokomela ya moto na se na moi oyo kokiele eza kaka na genèse na exode te bien évidemment genèse exode yango nde eza base yango nde elakisi biso bisika wapi biso balingi toutaki mais soki otangi kokiele bie bandeko na nga eza na makambo ebele ya koexploite na kati kuna yango soki omoni ndeko ozoboya kokiele soki surtout biso bateyi soki deja un moteyi to une moteyi azokoma na niveau ya koloba ete kokiele eza na berere seke ndeko wana aza na défaut ya fabrication esengeli azonga lisusu na mokili na molimo na babandela kosala ye malamu na répété lisusu je pèse mes mots na répété lisusu soki moteyi un moteyi to une moteyi akomi na niveau koloba ete ke kokiele epesa na berere et plus loin soki mwana moko ya BBMK akomi ko oser aloba ete kokiele ekomama na berere en tout cas biso bafumu wola ngiangalele tososoli ete
ndeko wana aza na défaut ya fabrication esengeli azonga so na mokili molimo na babandela kosala ye mpe ya tata volusi pamba te akelamaki malamu te pamba te kokele eza mpenza bongele meso mwene. Les effets du malheur d'une évangélisation diabolique. Tofungoni na buku na biso tokotanga 2 pages. Tobali na page 82, tokosusa na page 233, sema toko développer mokele te fourmi nde tosilisi na biso. Toza na page 82 na buku na biso ya Kukiele. Kukiele page 82. À partir il y a 4e alinéa nakosuka jusqu'à 39e alinéa. Natanga lecture na lombango penza. Balobi kulumbimbi c'est quoi exactement? Natanga le batata vlozo kimbango. Lorsque Diego Kao tenta pour la première fois de récupérer notre arche de l'alliance qui était à la chambre haute dans la grotte de Congo Diantotila à Mbanza Congo. Après son échec, il envisagea un voyage au Portugal en 1485 à 86. Durant toutes ces périodes, une stratégie fut montée pour mettre à genoux le royaume Congo. Cette stratégie diabolique fut appuyée par l'évangélisation et la colonisation, d'où en 1491 ou 1491, le roi Nzingankuvu qui régnait à l'époque fut converti et reçut le baptême sous le nom de Jean Ier. Cet endroit fut appelé, entre guillemets, Kulumbimbi. Le peuple Congo manifesta sa colère en voyant son roi mis à genoux publiquement et dépouillé de ses attributs du pouvoir, ainsi que tous les biens précieux qu'il possédait par des gens qui se disaient l'homme de Dieu. Et proclamait sans froid aux yeux qu'ils étaient nos ancêtres de couleur blanche, entre parenthèses, les Noko ou oncles. Voulant impressionner les habitants de Mbanza Congo, les missionnaires portugais tentèrent avec de construire et discrètement et selon leur plan en une seule nuit sur les lieux où le roi reçut son baptême. Une église qui malheureusement au lever du soleil s'arrêta simplement au niveau du Leto. Dans leur idée machiavélique, ils voulaient toucher la fibre sensible du Congo en faisant croire au public que cette construction était une œuvre et un des miracles de Nzambi Mpungu. Il faisait 5 heures du matin lorsque je suis parvenu à déceler le sens de cette vision en rapport avec Kulumbimbi. L'entrepreneur portugais qui conduisait les dits travaux fut très déçu au lever du soleil. Il commença à râler car son plan venait d'échouer, car il était prévu qu'à l'aube, tout serait prêt. Pour garder le secret, les ouvriers noirs qui étaient dans ce chantier étaient tous liquidés en les passant aux armes. Je confirme, cette œuvre non achevée n'est pas un miracle de Dieu, car Nzambi Mpungu, quand il commence une œuvre, il l'achève. Dieu est lui-même la parole. Quand il prononce quelque chose, cela doit s'accomplir. La deuxième référence, bon, on va limbola malembe malembe. Dans la deuxième référence, nako kiele, page nango 233. Kukiele, page 233. À partir, il y a 23e alinéa jusqu'à 29e alinéa. Nous avons perdu notre patrimoine et trésor culturel qui est l'arche de l'alliance avec notre Dieu Nzambi Mpungu. Notre Dieu vient de nous lâcher. Nous sommes devenus des pèlerins sur cette terre, obligés de nous déplacer
comme du vent. Les Blancs, ces terroristes, sont venus nous imposer leur évangile. Le sang de nos frères et sœurs coule à tout moment. Maloba ya tata Vuluzi Kimbangu. Bomo ya seko. Ingeta. Ndena bongo tsika tolimbola. Tolobi les effets du malheur d'une évangélisation diabolique. Ndeko nanga tango ndimi basango oyo wuti na bozabolo. Oyo wuti na bonzambe ya solo te. Befe nini oyo zo ko se produire na vie ya moto. Ndeko muto fungola yango sasa yepi. Na lombango penza. Yoka effet ya liboso. Tolobi boye. Awa totangi to comprendre que tango mindele baye entre parenthèses monsieur Jean-Jacques Charles Diego Cao tango aye ko porter biso convier nkita oyo bankoko na biso bazalaki na yango tango aluli mabele na biso aluli biloko na biso motema ne komaki ya koyinda amoni bunzambe ya solo kati na biso motema ne komaki bololo contre la race noire omoni motema ne tondaki na zuwa etondaki na nkanza contre la race noire. Pour ça, la bango ezalaki kaka donc dépouiller biso. Asisa biso nyonso eza ya kibo biso. Osomona. Zambia mpo mutu lenge na bolingo pe mawanele ko alalaka te. Asaki makambo ka lolenge sangaka sa pe na bonzambe na ye. Kasi nini ekomaki tolanda lisolo bandeko. Tango Diego Cao a constaté que mission na ye échoué. Azomona lolenge nini te ako atteindre vision na ye ya mabe o azalaki nango ko kele lobi a préparer ki voyage moko plus vite possible et baye ko instaurer un système diabolique par moyen de l'évangélisation et la colonisation. Ya ngomoni bandeko nanga tango bozokangama na ba évangélisation banzamba bapa ya oyo en tout cas eza passe mate ya oyo na ote ya biso bebe mika pote ne peut côté ya bato mususu. To comme na temps oyo na solo bangai fo mogola ngangalele sauver pour sauver encore. Nous sommes sauvés pour sauver aussi les autres. Omoni, ce que vous êtes en train d'écouter aujourd'hui dans ma bouche, ne gardez-le pas seulement pour vous ou pour nous. Plutôt allez prêcher aussi les autres pour enrichir BBMK. Nous voulons gagner le monde entier afin que surtout la race noire pour pouvoir comprendre que nous avions aussi notre Seigneur. Nous avions aussi notre Dieu qui est Kimbangu Diantungunwa Vika Yasue Kama. Omoni? Et bah créer une stratégie d'évangélisation diabolique. Il y a un moment où c'est sous-terme dans le lobby les effets du malheur d'une évangélisation diabolique. Ndeko nanga soko ya évangile ya mabe. Tomoni ba mabale bele kufi mon bala zaki na voyage en déplacement tout moins sans déplacement. Les faits ko yoka yoka trop ko pesa litoi. Oyoki évangile ya mabe, oyo peut-être est non vérifiable. Au sel yango moko confiance à 100%. Soka nango ba divorce côté. Tala lelo na temps na 21e siècle de sali combien de ba divorce les a consommé na société na biso. À force ko yoka yoka trop. Be évangile est diabolique et bobi ba société. Be évangile est diabolique et pandi ba makita. Tata voulu ce que manga yala na yepamba te. Évangile diabolique les peut kota na kata bébé mika malheureusement évangile a échoué et surplacité tout le banano ingeta Kukiele Ingeta osomona ingeta préparer évangile moko diabolique pour pas déstabiliser bébé mika zoka nde papa ke manga koya kate tata ke manga koya kate alonga pe alonga ko longa pour na libela omoni. Alors, ce qui évangile, tout évangile diabolique, et se place dans mon thème à moto. Première tirée à quatre malheur, où est-ce qu'on met la vie à moto zanini? Moto a perdu, où est-ce que valeur naie? Omoni? Tant et stratégie diabolique, bah c'est là qui par moyen de l'évangélisation et la colonisation. Et là, quand les bossons va encore perdre, ça veut dire valeur, c'est-à-dire arche de l'alliance. Il y a que ça la valeur na bango. Yango zali ko sala kibo moto na bango yango pe fali saki kibo nzambe na bango bankoko na biso à force à accepter évangile diabolique ko ute pe na ba mindele ba o ba benga ba terroriste tala ndenge mima ki chasserise na kata royaume Congo pourtant na Congo bientôt tila ko kele lo bien te arche d'alliance qui disparaît portée disparu. Vous voyez
C'est-à-dire ceux qui ont fumé le motema na yo par ignorance. Ceux qui ont fumé la porte yo moko par ignorance. Ceux qui ont passé les toits yo moko bandeko nanga par ignorance. Il y a koyoka de évangile diabolique. Soit disant oh tantine échoué, soit disant oh bébé mike échoué, soit disant oh bébé mike ça na vénérité, soit disant oh to raté bo konti kuna na mboka Congo. Bandeko nanga yo au père de arche de l'alliance, c'est-à-dire au père de communion aux gens yango na tata pour ce qui mangu awa na kata BBM kakintwadi kanga biku kende ko nangaye ko sala manipuler le loko moko te so bosa na te masu eko ya kana libongo omoni tangu après avoir accepté évangile zaki diabolique système zaki satanique kutele lobini ni bankoko ba père de arche de l'alliance kibunzambe ko yakate ekoye batikali mpamba bien pamba bende ko nanga pamba na pamba nguya esili ba vige za la société bayoka sumu ngongo ya tata nzambe te ata et puis malama be kufe koti njoka kufe za la kate ozomona donc après ça va cause la manipuler na be évangile que ça diabolique ya au perdre ba valeur na yo yango omona ba bazale ko respecter yo o tika noka pamba pamba boye même na bala mike ba no menko ba respect omoni au moins au senti au tika la sans gloire hein ozali soko fungo mu ngosolo ba beta maboko o ba boye ba to lokoko ba mona ote omoni o sala bezo simba te parce que kibu nzambe ya solo katino ezali susute pa mate kibu mutu ya solo ezane molimona koro to mimi ezano ka enveloppe nzoto sa molimona eza kufa bandeko na ngai omoni pa mate aussi au perdre eloko ya motu ya ezaki arche de l'alliance o lelo eza image ya communion parfaite ya yo na nzambe na yo au perdre yango à force ya kondema ba évangile eza diabolique omoni ememi chasseresse na vie ya moto ezomi makufa na vie ya moto ezomi ma désolation na vie ya moto yango tika yo bebe mike ozolanda nga na pokwa lelo ozala mwana mayele ozala mwana ngenge ocede facilement te zala nzete ya mbila ndeko na nga nzete ya mbila bamata yango na bopete te omoni kozala nzete ya likemba te kozala nzete ya nini te ya bitabe te zala pela nzete ya mbila ndeko na nga bamata yango na bopete te omoni bongele meso mwene et deuxième effet na olobaka ya trois effets po toganye temps na biso deuxième effet oyo ezobima na kati ya na malheur na vie ya moto deuxième effet du malheur oyo ezokoma na vie ya moto après avoir kotika espace pa ya satan kota na bomoi na yo na nzela ya biyokayoka ya bafausse évangile oyo euti na tata kimbangu te oyo euti na tata ntinu te ozomona biyokayoka oyo euti de gauche par-ci par-là oyo nazoba bien une évangile diabolique oyo euti na tata vulusi kimbangu te tata vulusi kimbangu abetaka tolo butu moi alobaka babundisaka nga kimbangu mpo bayebi nga naza na solo solo nde eza kati na ngai omoni oyo amemeli oyo message ke tata tino échoué motango nani est-ce papa kimbangu moto ayebi soki papa tino échoué est-ce papa kimbangu moto ayebi soki na kati ya bebe minga osali faux choix bandeko nanga soyons sérieux est-ce papa kimbangu moto ayebisi biso ke awa na bebe minga tosali faux choix soyons sérieux bandeko na ngai tala deuxième malheur zo na vie ya moto après avoir condamné une évangile diabolique ozomona deuxième malheur eza nini après avoir condamné une évangile diabolique l'homme se retrouve à genoux ozomona donc après avoir condamné évangile satanique moto se retrouvera à genoux c'est-à-dire esi badépouille aux puissances arche d'alliance katineza sauté qui veut dire communion parfaite ya yo na nzambe eza lisusu te moto akomaka faible donc bafaire terre yo okomi agenoué donc bakitisi yo na se omoni yango omoni entre guillemets toomona bisika touti na balouwe na benzambe boni ebele bahomme de dieu bazokoabuse na basi bata mabala omona mama mokolo balongoli bilamba batiki bolumbu soit disa bapakole mafuta oyo bazongisa boye lokola mutu kibu mutu eza suu te omoni bafaire terre ye c'est-à-dire eza signification humiliation donc comme si ba rentre yo à genoux omoni ozoka suko revendiquer ba droit na yo te ozoka suko revendiquer ba droit na yo te onaka bebe mika telema na pokwa lelo ndenge mateya oyo révolutionner yo tala mboka lokola Congo eza na nkita nyonso tu lokola baprésident na biso ya Afrique esimi ndele badépouilla bango omoni bazokimaka na Europe kakawa
Ouais, qu'on s'est soutien kakawa. Donc, parce que terre, parce qu'on rendre, qu'on mettre toujours à genoux. Biso na bébé emika makambone ko lekate. Pour biso ne kita pe pouvoir et pesa medi yo na ngai de konanga. Yo no za mo kocho kama mokili oyo. Omoni? Yango papa ntino baka butu moyi bébé mika soki boye baka banani bino bozali. Fala ke bobi na kama bine zanga musique. C'est pela ne konanga o sale erreur. Ozana bon droit. Zomona. Tu es dans une bonne adresse et dans un bon endroit. Omoni? Mutako sayote. Mutako sayote ndeko na ngai. Donc ceux qui va dépouiller yo, bah solution puissance, ne va remettre yo à genoux. Yango moni roi na biso nzingankouf ba remettre yo à genoux. Jusqu'à ce que le peuple a bandi kolela. Comment ko humilier roi na biso en public comme ça? Mais c'est sur la force te, et les gens la force na yese kendaki. Pour ne pas mettre à genoux te. Omoni yango moni ndeko na ngai ceux qui opèrent des communions au parfait na Nzambe. N'importe quel osakana na yo. N'importe quel robin de l'icolo à Zolo. Bako intimider na ba fausse témoignage, na ba fausse information. Bako manipuler comme balingue. Ozomona. Parce que quand c'est na yo qui bunzambe aso les assaulter. Omoni. Quand c'est na yo communion parfaite na Nzambe les assaulter. Yango bébé mika zala muto mayele. Zala mwana na sengo. Zala mwana botosi. Tosa malakwa tata tinu Congo. Eux autres payent la tata Kimbangu. Tosa tata Foluze Kimbangu. Tokozala jamais dessus. Le roi Nsingankouf andimaki baptême wana omoni ba dépouiller arche de sekei après ba mettre à genoux et troisième élément pendant qu'on soupe ça l'homme devient accepter l'inacceptable après avoir accepté l'évangile diabolique et après l'homme arrive à accepter l'inacceptable na suksine awa bande konangai roi Nzingankouf azaki na kombo ya Nzingankouf. Mais après avoir connu ma baptême wana andimi akoma na ye joie au premier. Il avait accepté l'inacceptable. Roi Mkongo ko ya raté ekoué. Omoni bande konanga itala niveau. Ceux qui opèrent to na oni me évangile uté pa na Nzambe kimbango te. Okozala manipuler à 100% okondimana makambo bandi makate. Yango somona lelo ona sena moi oyo tozo kamate tozo ndimate na bato muso oto ndimaki te ba ko trahir papa teno mais ba trahir à force qu'on peut salitoy ya ko ndima l'inacceptable malaba e uti pa ya tata ke mbango te o moni sort nango lelo o tozo na yepe na yepe na yepe zomona parce que ba ndima ko peut salitoy l'évangile e uti na kokiele te biso référence na biso za kokiele ba ndeko na ngai o moni Photo ndima makambo ko kele lobi soko ndimi ko kele soko ndimi mission o tata kimbanga pesa papa ntino Congo tuzola na sakebanza ngiangalele il faut opesi litoyi mopanzi yebango ko kele comme adversaire na yo ko kele comme ennemi no numéro 1 pour opesi litoyi mopanzi donc roi ndima ke l'inacceptable tala suka la ngwa comme que faible babotole na bozuno sazalaki nango babotole na ba pierre précieux sazalaki na yango atikali mpamba be mpamba fait de compte ko kufa omoni tosala ke baba ndeko nanga bebe mika ndo omoni kuna mani Kongo na suka kuna azopesa conseil abitala bandeko soki tokomi boye na 233 abi eza à cause ba terroriste oyoyo évangile ba memelaki biso tala makili ya bandeko na soto tanga se kotanga tokomi lokola ba pèlerin na mabele na biso moko kimi eza lisusu te ndeko nanga tosala ngele tokoki susu te konema kozonga na bombo ya 400 ans toningi su makambo wana te bebe mika fungola miso yondo pesa mini nguya kotambusa mokili oyo na nzela ya papa tata ntinu Congo koza ndingisa ba tata kimbango omoni tozala to senzele bena bisika tozali ko fungola ekukete mutu moko ya ko distraire yo te omoni tango pende komi pene yango tobi to sala ngele omoni mukili zo ningana te bango babetaka tolo basa ba chrétien otoza ba chrétien na bala Yesu kasi Israël zo bunda bitumba kuna basi ma minduke ba kendo bunda kasa bitumba tozo mona mutu okende te mais biso to nimi to osonga mboka totali soma métro te to liaka bien to liaka ba hamburger to liaka ba tokota ba McDo to metaka ba métro ba TGV mboko eza propre mais toza na somo na ngote toza na complexe ya poto te ba ndeko nanga to yeki mungonga mulimo mosanto tateke mbanga abi bozonga to ozonga omoni toza na posa koyoka deuxième évangile te mongongo yaka mi baleza ka Nzambe te o liboso to yoka ki yango to tosi yango to ndimi
en tout cas to succès awa sika bebe mika maloba oyo je seka na mitema na biso ndima kokiele linga tatantinu kongo tozola na sake banzangi ngalele soko lingi tatantinu kongo feza l'automatique faut linga pe maman ndona mogeni soko lingi maman ndona feza l'automatique faut linga pe papa ntinu kongo tozola na sake banza ngalele to simba la main dans la main tozala kabandeko pe to bana mayele bana ngenge sika ite to kanga be kokelo chez mabe afin que to se retrouver sur les éléments du malheur d'une évangélisation diabolique. Satan a tout autour na biso azomona déjà gloire à venir yanga linga distraire biso poto perdre motio to zana yango mais to fonga bi kokete sika tata ke mbango apambola maloba na ye ezalaki ya bino fomo wola ngangalele maloba mboka yo nemwa na biso kakesa makesa kai matondo ingeta matondo mingi mfumo na biso neo la njangalele na mate ya kitoko nde ezopesa vraiment mutu na mutu asala examen de conscience ayeba omoni koya banzambe ya bapaya yango nde ekota biso na kati na bowumu oyo soki biso tokoloba kasi na kongo tosambelaka wi tosambelaka me toza na kati ya bowumu yango nde tata kimbangu ayebisi tata ntinu ke botongelanga mangengenge oyo elakisi bozongi ya bonzambe na nzela ya bokoko cela signifie ke tozalaka na nzambe na ntango ya roi nzinga kufa lokola baboyaki nzambe ya bakoko na biso andimaki oyo akoki kondima te bahumilie ye balongoli ye pouvoir asilaki nango peuple baboyi ye bakoko bapesi mpe mokongo nde bowumu ekotaki mpasi nde ekotaki mpo na nini toyambaki banzambe bapaya oyo toza na bango na ntina mokola lelo bomoni kimia eza te mais soki tataki mama ayebisi tata ntinuke totonga mangengenge bozongi ya bonzambe cela signifie ke tobondela bonzambe ezalaka te mais siko bonzambe ezali kozonga na nzela ya mangengenge matondo mingi mfumu na biso neola nyangalele mpona mate ya kitoko biso nyonso vraiment interpele biso toyeba nini tozali kosala tozosangaje wapi tozotya matoi wapi matondo mingi matondo tokokende mpe na lombango siko tokolekisa mfumu na biso nsungu nde akosala biso komantere mateya nyonso na oyo nyonso biso touti koyoka mfumu na biso koko na biso ntsumbu topesi bino maloba matondo mingi ingeta bobo matondo mingi nengwa na biso kakesa na kopesa biso lisusu maloba mpe matondo mingi tozongisi na mfumu na biso wola na kolendisa biso mpe kolesa biso bilei na bomoi ya seko nde na bongo biso batata nsumbu tozongisi mpe matondo na bandeko baso oyo bakabi ngonga epai na tata mpo eteke tozala na bango elongo na mesa mezama mfumu doki na mesa oyo tozali kolia bilei ya molimona matondo ingeta mfumu wola auti koteya biso mpenza mateya moko ezali ya mutuya mingi ya mutuya mpenza ezali ya kodevelope na kati awa me lokola ngonga ezali mingi te epai biso tokoniata nzube ezali epai oyo mfumu wola atalisi biso ke ndeko soko olobi wi tika wi na yo etikala wi soko ochange non oyo eyaka nsima yeba yango euti pai na monguna que votre oui soit oui ce qui vient après vient du diable soko ozokende na nzela olobi ke nga na kozwa nzela ya gauche ntango deja olobi gauche soko okomi liboso kuna kochange lisusu te kasi soko omoni mwa baflere abi te baflere wana kitoko natala yango nano nzela oyo ya droite yeba yango kuna nde okende okutana likama nde na ntina wana biso batata nsumbu tozwa mayele mingi na mayematali kotosa baprincipe de la nature mpamba te balobi nul ne peut suivre deux maîtres à la fois ndeko wana ezali solo ata mbwa azali na makolo mine alandaka be nzela moko awa kati na BBNK ntango olobaki wi
ndeko na bandi ete ke wi wana eyaki mpenza na kati na yo. Soki ozali moto ya solo olingaka solo, namoni ete ke wi wana eutaki na kati ya motema, kutia ntima na motema mpenza. Kasi okomona ete ke bamaloba mosusu eyaka nsima, omoni elandi nsima, eye nsima okoya kobongolo wi wana olobaki eutaki na motema ekomi non. Donc ezali nango bamaloba oyo elandi nsima oyo euti epai na monguna. Yango tolobi esengeli tososola baprincipe ya nature ndeko. Likambo oyo etali ya molimo tokoki kosala na yango maseki te. Mpamba te moto ezali nini? Moto tozali na esprit, corps na âme. Oyo biso tobengi yango makuku matatu, mpe venitu mpe mwela. Zomona. Donc esprit aza lokola yende, azali lokola base, azali lokola motu ya train esprit. Donc moto ezali nano esprit. Soki oza faible en esprit ndeko ezala pasi obunda bitumba ya molimo. Yango omonaki mondelele ya kokuta biso tolenda bato soki tokorompe nano ba esprit na bango te, to devie ba esprit te, tokolonga bango te. Mpamba te la grande puissance ezali tata Nzambe. Nzambe ndaza grande puissance. Tango nyonso bokozalaka pene ya Nzambe monguna po alonga bino eza pasi. Eza lokola kaka bino na bino bana. Ko mwana mosusu aza pene ya tata na ye. Yo mwana mosusu po obundisa ye eza pasi. Peut-être osenga osecours na tata na yo. Omoni? Donc kati na bino bana, mwana wana mosusu aza pene ya tata na ye, azali le plus fort, pamba te soki osimbi ye, tata na ye azali wana. Me nini okosala? Po osimba ye, fo olongola ye pene ya tata na ye, obendi ye na mwa mopanzi, yaka nano pa boye. Nde ntango okobaloka na nsima ndako, otuti ye makofi. Bakoyoka kuna mwana azolela, nini? Babeti ye. Ntango bakolanda yo osokimi. Omoni? Me pene ya tata ekozala mpasi. Yango omoni mundele asalelaki mayele wana bi bato oyo po tozwa bango esengeli to devie bango nano liboso ya Nzambe na bango, liboso ya bonzambe na bango, mpe bonkoko na bango, pamba te makasi na bango yango wana. Bonkoko na biso na bonzambe na biso nde makasi na biso. Tango badepouye biso deja yango esili toza faible. Mpamba te bonkoko ezali lokola misisa nzete. Nzete nyonso so okati ye misisa akomi faible, okotindika ye ka boya kwei. Neza nzete ozomona pamba te bokati misisa. Ndenge moko pe na biso bato. Soki bonkati ngai lie na bakoko na ngai nakomi faible. Soki otindiki nga moke fo na kwea. Mpamba te nazali lisusu na racine te. Bonkoko ezali lisusu te. Soki mpe bodevie nga na bonzambe, nazali lisusu na nguya te, esprit na ngai ekomi faible. Soki molimo na ngai ekomi faible, nzoto pe ekomi faible, ame na ngai mpe ekozala perdi. Ozomona? Donc biloko wana esengeli tososola yango bandeko, ezali ba principe moko ya mike, soki tozali korespecte yango te nde pa tozali kobunga. Tala likambo ya nkulumbimbi. Biso na kala tobande okansaka ndako oyo Nzambe atonga, ndenge toyokela ba histoire ndeko. Toyoka ba histoire ya ndenge na ndenge. Nkulumbimbi kutu ezali ndako oyo batonga yango kotonga te na maboko, ezali ebima na miracle. Donc Nzambe mutu abimisa yango lukuta. Ezali lukuta tango toyokotanga mokanda ya kukiele aye kozongisa biso pena na nzela kotalisa biso ke Nzambe tango alaki bana na ye akokisaka. Nzambe soka alobi asalelaka maloba na ye, pamba te Nzambe azali liloba. Esengeli asala liloba na ye, bonzambe na ye yangwana, nguya na ye yangwana. Nzambe alobi akotongela biso ndako, me ndako yango inacheve, bato leza te. Eske Nzambe akokopesa biso eloko oyo ezali ya ndambo? Nzambe asalaka bongo te. Nzambe soka alaki azali kokokisa oyo alaki na bana na ye na mobimba. Donc ipai wana tomoni mokanda ya kukiele ezali kalala. Mpamba te
soko tali pe construction ya Kulumbimbi okomona yango eza construction oyo ya Pentagon, eza construction na bango ndenge basaleli biso lolenge bacercueil, eza construction ya Kulumbimbi, eza cercueil, eza na construction kaka moko wana ya Pentagon oyo tomona bandako ya Nzambe basali, eza kaka construction wana moko. Biloko wana esenge tozala tokota na mozindo po toyeba kososola mpe biloko wana ezali nango baprincipe ya mike. Soki totali construction oyo ya biso oyo bankoko basala okomonaka na construction ya mondele bokeseni ezali. Soki tokei kaka tala bapiramide totala ndenge bakeli yango wana omoni tata Ntinu azali kotalisa baart wana ndenge tosali makuku matatu ezali mbala ya yambo depuis mokili na biso ebeba mbala ya yambo etongama na mokili mobimba. Construction wana ya diama wana etikala kosalema te. Peut-être na ngititi tango tozalaki nano na mayele oyo ya mfumu mpanzu na ndimi ete ke kuna tosalaki yango, mais soki ezali kaka na mokili oyo ya moderne oyo ndeko ezali miracle esalema na ino te. Alors esengeli totia elikia na oyo ya bobiso, totia elikia na bonzambe na biso, totia elikia na tata na biso. Mwana oyo azali koyokela lisusu tata na ye te akomaka na mpasi, akomaka fazer, donc mabe nyonso eyaka pai na ye. Bonzambe na biso nde makasi na biso. Soki lelo toyambi bonzambe ya bapaya yango boni tokomi faible, tokoma bakretien, tokoma bamusulman, mais ezali ya biso te. Oke kodefa sapato ya mutu ata otuteli yango ntolo mukolako ya kosenga sapato na ye otikali makulungulu. Alors biso bayindo esengeli to tuta ntolo na oyo ya biso. Nzambe atika biso te. La preuve aneke apesi biso mabele etondi kita oyo mokili mobimba ezali kolula. Elingi koloba ete ke Nzambe azali na ngambo na biso, kasi biso nde topesi Nzambe mokongo. Yango wana omoni tozozwa bamababe bameba nyonso tomoni lelo oyo ezali kaka po topesi Nzambe na biso mokongo. Tokomi kowayawaya, tokomi bamitelengano, tokende tomata epai tokita mwaye te, tokende na gauche mabe, tokende na droite mabe, pasi na pasi partout ozokende bayini yo moto moyindo ata rasi moko te ya mokili oyo elingaka biso lisusu. Oke biso tozalaki rasi oyo bazalaki kolula mokili mobimba. Lelo moto moyindo akoma na ye vraiment malamu kutu batala ata makaku na ye, atali ata mbwa na ye atoki ye, kasi moto moyindo te. Pai wana tomoni biso bayindo esengeli tozwa conscience. Soki tokozongisa makanisi nsima te ndenge mfumu wola lobi 400 ans tokozonga lisusu pamba te eza mindeko ya bikela. Soki okei esika wana ososoli te oza oblige ya korevivre yango mpo ososola po oleka. Ndenge tomonaka na kelasi otangi ozwi te na kelasi oza oblige ya kodouble orevivre lisusu kelasi wana mpo ete ososola mateya wana oleka na kelasi mosusu. Ndeko biso tokotaki BBMK ezali te na nzela o mutu ayebisi biso te na emoniseli. Nzambe atalisi biso nzela. Nzambe alobi bana bolanda etoile. Mabondeli nde etalisi biso ke te esengeli toluka Nkwatulendo. Pamba te tina ngongo tokomi eske Nkwatulendo abotami nanu te, aye nanu te to asi aya ubie azali koya. Na nzela na mabondeli wana tokotaki nde Nzambe atalisi biso. Atalisi biso atindi motindami na ye aye kotalisa biso ke te losambo na bino toyoki yango bolanda etoile. Nde tolandi ko moto alandi likambo na nzela ya emoniseli
lobi soko bongwani ndeko seke ososolaki te ezali mwa pasi mpamba te makambo oyo ya lobiko ya bayindo kobundela bayindo koteya liloba ya nzamba bankoko tobandi yango mpe lelo te tobandi yango kala soki lelo nzambe apesi biso ngolu atie biso elongo na tata ntinu ezali mpo eteke etumba oyo ndenge tata ntinu alobaka eteke bitumba tosi tobundi tolongi yango omoni tata apusi biso penepene na ye alors soki tomoni récompense oyo ya misala tosali tosi tomoni yango eza lokolaka bajoueur 90 minutes bosi bobeti bozoganye 3-0 3 minutes à récupérer bolembi botiesi babi bopoli omoni teke eza libabe obeti 90 minutes 3 minutes à récupérer ozokoka lisusu te okatani ndeko soko otongi ndako nakosukisa na lisese oyo soko otongi ndako okomisi yango ntina leton etikalika yango tia toiture batole okatani ndako wana soki ebeteli bambula ebele ekweya lisusu ekokweya biso ndako moko ekweya pelepele na biso tata wana atongi ndako mpenza ekomi ntina leton na suka etikalika atia batole atiaka na bachevron batole ka etikalaki asundoli ndako akenda bambula eleki 15 ans 20 ans après ndako wana lelo ezongaki terrain mabele alors ndeko namoni eteke esengeli tososola maye tozali kosala ata moloni bilanga soki oloni bilanga yeba kokomisa bilanga wana ntina suka mpo obuka mbuma wana soki ye oloni kaka otiki ndenge wana ozali kobongisa yango te yebango mokolo koya kobuka bambuma ekozala na vitamine te vitamine nyonso ekokende na bamatiti ya pambala nguba ebimi nango me banguba na kati eza te mpona nini olongolaki bamatiti oyo etiaka desordre te olongolaki yango te yango wana ndeko esengeli tososola likabo oyo ya nzambe ya bankoko likabo oyo ya bankoko na biso esengeli tososola yango tolanda yango mpamba te nul ne peut suivre 2 maîtres à la fois biso tozali ja na maître na biso tozali ja na tata na biso tozali ja na bankoko na biso mutu moko akoya kodevie biso lisusu alakisa biso bankoko moko songolo azali te alakisa biso tata mosusu azali te tata na biso ye wana tata kimbango mfumu mvuluzi nzambe ya bankoko na biso bango wana oyo yambo toyebi ne ntango ya Kongo nando na ngonde a Kongo bango nde baboti bayindo banso toki tokolanda kaka matambe na bango nasukisi awa matondo mingi ingeta matondo mingi koko ntumbu mpona elendisi na bino ya kitoko vraiment oyo ezali kosimba mitema oyo ezali kotutisa mitema na biso oyo ezali kozongisa biso vraiment tokota kati na biso tomitala tozali wapi totongi ndako ekomi na lento okoki kolingi na kosilisa te mpona nini mpo tozoyoka yamba koyoka awa kokota kuna yebake bandako biso tozokota eza bandako nyonso bakotaka te soki okoti kuna mpe okangami otikali mpe kuna so otikali kuna mpe okoki kobima lisusu te mpe okozonga lisusu te na ndako ya tata place bomengo ezali eza nde pasi mingi yango wana vraiment mateya oyo okozwa babuku na biso bobanda kotanga bobanda komedite yango ezela vraiment maloba moko tozomedite botala biso tozalaki awa mpona nini tokóma boye nani akotisa biso boye mpona nini bakoko na biso bayambaki baoyo basalaki boye nde biso tokoti na kati na bowumbu mpona nini koyamba na biso kotia matoi na biso esika biso tokokaki kotia te roi azalaki na bokonzi pouvoir nyonso epeselemaki ye me na ntango aye kotia matoi na baflater baye koflate ye alakisi place oyo ezalaki pouvoir do makasi ya royaume Congo kokweya nyonso yango wana nde biso ti tokomi na mokolo lelo
na Congo kuna na wapi na Afrique soki balobi ke basambelaka ba église eza ebele gauche droite papa ba prophète baza prophète nzambe alobi boye tata alobi boye mais nzambe aza kuna na Congo mpona nini Congo ezaka ndenge wana kokangama ebongo tata Kimbangu mokeli ye moko mokolo mabele ayebisi tata Ntinu mangengenge ezali bozongi ya bonzambe tososola esika wana donc cela signifie que ata tobonzela kuna nzambe azalaka na ye te me mangenge eza nde esika nzambe nde azali kozongela biso soki otie balobi ke oyo nani atiaka maboko na shari azokende liboso me soki olobi ke oretourne en arrière oza dignité mpe okorate oyo tata abombeli biso toyokaki ndoto ya mfumu na biso basila toyokaki yango makambo wana nyonso interpele biso matondo mingi matondo ngonga na biso mpe eza ngonga tozokende tokomi déjà donc presque 21 heures en tout cas matondo mingi na bandeko nyonso oyo tokutani na mokolo lelo mateya oyo nde interpele biso to réfléchir na mateya oyo tozwa mpe conscience na kati na mitema na biso tozokende wapi tala befort yo osali okomi vraiment na suka est ce que yo olingi vraiment oyo abandonne befort na yo oyo ozosala soki tata Ntinu aeshuwaki tata Ntinu alingaki akanga biloko na ye te akende muto balobaka eshuwa osali mbeba osali eloko moko aza na mbeba moko te asali tata Kimbangu avant apesa tata Ntinu mission amonaki ya examiner ye alobi ke tie une personne où est digne atalaki na Kongo mopima personne où est digne lokola tata Ntinu aza te bomoni oyo bamosusu babanda kobengaka nga naza roi du fe bakende na Kinshasa kuna basali basombi bango mpo na mbongo bakosomba bango me tata Ntinu ayebisaki biso mokolo wana Ferrari mutuka wana ya bamarke wana ya shere abanda kosomba yango cash nani mpenza na kati ya mokili oyo akomisa mpenza mbongo ne na bakongo oyo biso toza babimisa mbongo kasi asomba mutuka wana asala boye me soki tata akomi ti na niveau wana mpona nini andimaki na tata Kimbangu nandimi nasala mosala na yo tata Kimbangu oyo na mbongo jamais bakokorompre ye na mbongo jamais akoki kokwea na mbongo na boye jamais alobi tata ti opesaka mosala nani nakwei te yango tata Kimbangu atali alobi ke tie une personne loin et digne yo nde moto kotombola Kongo zonga na mabele ya bakoko tata akangi biloko awa tozolela mokanda ozwata mokanda ozwata nationalité moninga azwi nationalité akangi biloko atiki nationalité ake kolongola kombo na ye na registre na commune apopolo na kolo akei bino kozomona ngo eza maseki qui vivra verra matondo mingi wana maloba ya tata Diangenda qui vivra verra tozokende mikolo ko etikali nango ya kotanga matondo mingi wana tokomi 21 heures tokoleka na deuxième étape na biso oyo ezali masolo na biso tokosolola oyo nyonso ezotalela dotation ya nani ya tata Ntinu misala nyonso tozosala wana tokopesa maloba na mfumu na biso Nembumba Vala topesi bino maloba opesi biso badivers wana oyo ezali ya kosala bongo to debatre yango na suka tokozongela tosala oyo tata akopita na kati na biso matondo malobo mboka bino Nembumba Vala matondo nengwa na biso kakesa makesa kai matondo mingi na batei nyonso baintervenir en tout cas mate ya moko ya yenge mingi ozomona biso mpe en tout cas moye tolekisaka mate yango ndenge wana ezali te mwa munga na pilipili ekozangaka te bandeko po ete tokota na badivers na biso parce que lelo namoni divers ezali mpenza show presque batata na biso bazali nazomona batata makengo batata nsukulu batata mabonzo batata na biso nzuzi bazali mpe banenga na bambuta mosusu en tout cas tokolobela mwa makambo ebele kasi en tout cas fimwa patience moke po ete totya kaka munga na pilipili maye batei en tout cas ezali mpenza yenge mingi bandeko tosere sentir totikali na 3-4 mois ou 5 mois alors bandeko mupepe kweyisa biso te wana eza bafo mipepe oya koloba ya solo Ntinu akweyisa bandeko ça c'est l'enfantillage et puis eza motema mabe bozokomona eza enfantillage puis motema mabe donc soki parmi biso batraître baza kaka c'est que bozo comprendre rien
do ba traître wana naza koyebisa yango soki boza kaka ti lelo na kati na ngulupa oyo c'est que bozo comprendre rien mpe boza na libabe ya libela parce que c'est pratiquement impossible bandeko. Et voilà bandeko lelo tosolola lisusu na mfumu na biso Matondo nakanisi bokoyoka ye lobi toko enregistre ye mpona kotalisa bino susu grandeur ya makambo toza nango bandeko makambo toza nango eza ya liseki te ndenge bamfumu na biso baintervenir bate ya kokiele ya makasi bandeko bozo komona tata na biso Matondo bandeko azalaki na Japon ba japonais ba étudia mabele nyonso tu ya Congo balakisi même mboka na ye esika ezali parce que batunaki ye mboka no eza bado no mboka na biso eza na ba Congo na zone ni na zone ya Mbanzangongo babeti bandeko Mbanzangongo batati batalise mboka na ye abitala na mboka na yo sorte ba richesse eza wana oh bandeko mutu ya juste ba japonais à partir à Japon balakisi mboka na ye esika ezali et puis batalisi ye ba sorte ba richesse eza na mboka na ye bandeko c'était étonnant yo moko kolo mboka oyebi te mutu mosusu aza kotalisa yo okomi kosutuka bandeko ndenge tolalaka na Congo wana nde bozo komona tolalaka na Congo wana bato ebele basalelaka biso ba étude ya ndenge na ndenge biso toyebi na biso te bato ebele bayebi esolo tolaleli richesse ya mokili kasi bandeko yo nanga toyebi te kiadi kibende bandeko eza mawa pempasi ntango batalisi bandeko moto asutuki mbala moko azwi décision alobi en tout cas fona kende na kende kozwa bomengo na nga parce que wana eza yanga babie so oke bakolia yo abi te naza na Yesu abi soki kaka oke obandi komeka bakolia yo parce que toyebi bino très bien soki olingo kende ingeta topesa yo makasi ya Buda wana nde kozala yenge mingi alobi jamais Buda rien ekosimba te ngai nasaka na Yesu alobi soki na Yesu pe ekosimba te parce que makambo wana eza makambo ya bonkoko na bino lokola bozana no te lokola bozwina no indépendance spirituelle te bakolia yo uswa tokokima bandeko ya chaki tembe ya lobi aza na Yesu oza na Yesu okay likambo te batalisi ba paramètres nyonso to bapesi okay bon courage kendo kosala musala bandeko akenda pe ndenge batalisa ye à partir ya Japon ndenge pe akikokuta na mboka na ye bandeko c'est étonnant bato baza musika me bayebi biso malamu eza mawa mingi bandeko biso bandombe donc mawa tozoko tika kaka mboka tozoko kufa tozoko kima or bandeko batu baza kolula biso na musika tomiyebi te bandeko ye interpellé biso makambo oyo tozoko sala lelo bandeko tozoko luka indépendance spirituelle pour tozala susu ba maître ya mabele na biso bandeko nous ne sommes plus le maître dans notre propre terre eza mawa eza pena mawa bandeko tomiyebi pete alors ntinu Congo bandeko epesemeli démarche elongo na bana bilaka tosala makambo me kasi bandeko tala ba traître tala trahison bandeko ça fait très mal likambo kasi bandeko kana kuzingila kia kaka kukia nkobe ankolo lubukikayo Kikayo tata akomi na mboka na ye Bazamantsaki kukiele tata oyo bandeko akomi na mboka na ye ndenge batalisaki ye ndenge pe bandeko ake komondela makambo yango ayebisi bato ya village tout ça nga na ye mpona boye o bandeko alobi na ye na kombo ya Yesu akasi banaka ya banaki bandeko batake bandi famille na ye bato ya pembeni bato ya village bandeko attaque d'illegre bandeko mutalinga kufa simba Yesu oh bandeko Yesu akimi na Yesu bandeko bakima aye ko kimela wapi bandeko na Afrika ya ngele ba japonais babengi me ndenge nini alobi na kima kikaka ndenge bolobaki alobi omoni ndenge kaka toyebisaki yo toyebi mabele na bino malamu toyebi très bien ce qui se passe chez vous toyebi ce qui yo sala bolingaki to yolobi oza na Yesu siko Yesu azali wapi bandeko totika kosala ba blague na makambo oyo zomona bandeko totika kosala ba blague
batata bazalia ba mama bazalia pe baleki bazalia o alors bandeko soki na ba black bandeko me bakomona biso lokola bizengi moko boye on dit tozo sala makambo moko ya bizengi bandeko moi parfois ça m'énerve biloko ya ndenge wana eza yenge te makambo tozo sala bandeko mokili mobimba baza kozela ngota solo bana ya Congo bazwa indépendance spirituelle poto aider pe mokili ya avancer kati kaka na biso bandeko bazala ba mwa ba fourmi moko boye ba yepo ba déranger et puis ba weli si bandeko bafanda liboso non bandeko mais il faut se révolter bandeko il faut qu'on se révolter na makambo ya boye c'est sengote de toute façon sur ba umbu ya 400 ans nembumba fala bandeko asonga suma umbu ya 400 ans mais ba okata biso ba kingo bandeko tozala quand même mayele mais mfumu mboze nkozo bana mayele mais comment bana ngo mayele bakomiso su bizengi bandeko non et non soki ba américain ba japonais ba chinois ba yebita solo bato na balale li bomengo ba vendre bomengo yango baza ko bomba mabiso na est bango ba bika bomengo nyonso tout ezaka na est OK non bandeko tata sali ba réserve partout dans la province na biso nyonso ezali e ba yebi yango malamu bandeko kasi bandeko tozali poto défendre makambo yango poto zo indépendance spirituelle retour ya bonzambe na nzela bonkoko mangengenge kasi bandeko tala bato yango bandeko oleto kende liboso et voilà bandeko balingi bazongisa biso sima bandeko eza mawa mingi yango bomoni mama maluma to remove ye parce que ye pe akozala ki traître mais kati na biso to remove ye bandeko ozo komona tala mama o bandeko aza ko bela to senga ta mizoke da tata kimbangu esunga ye mais kasi bandeko traître to remove ye bandeko eza esengote donc biso to songa so na bomo ya 400 ans bota ba effort nyonso yo tozali kosala moi groupe moko ya batu bandeko baya kokosa biso na kati na bomo est-ce que vous trouvez ça normal bota ndenge to bota ma bandeko pasi sikoyo batu baza kokufa mai ezate na mboka kureza la kate Afrika koma lokola eloko mpamba ndenge mfumusuma sili kotalisa ngwao kasi bandeko nyonso wana tozo ko comprendre kaka te bon moi batu moko boye baye kaka boye ba weli sipe kofanda liboso e fala bandeko abuso baza kosala moko musula bandeko afandi sintinu Congo de 17h ti 23h ndenge bayoka na fala bakutana na 18h ntinu Congo afandi bandeko de 17h ti 23h bandeko amona nite asali pe remise et reprise bandeko azongi na Canada tout ça bandeko dotolo bate. Est-ce que tout ça sous bateau penda biso ba congolais est-ce que tout ça sous penda bateau yoke ofana sa mu concerne nga bande de 17h ti 23h na pongi wani ko sala ye alobi no ke nembu mafana na zongi na ke kolala meli kambote bande ko mezali babe moko de tina zongi na viso bande ko loboko na litama asa ko regretter ba acte na bon basali c'est malheureux bande ko ozo komona bande ko to yeba makambo to zo ko sala toye ko sala ba blague ngala ba bandeko na bonzambe kaka soki ba blague alo bandeko fo meto tika na biso me bandeko likambo eza ko sala batata kimbangu azanzambe ya monene ya makasi mais tozo ko expliquer makambo nyonso mais pourquoi les gens ne comprennent pas ça bandeko toza la sérieux donc to kene pena musika te na kanti suki na biso wana mingi ezali ya koloba kasi bandeko tozo ko kende lentement ici vraiment tola na makambo yo bandeko ezali processus kotala ka muto atika mukanda na ye azongeli vie à zéro asomba mbeto asomba frigo asomba akomeka lokola mwana moke bandeko asomba susu na réchaud bandeko réchaud soki a des plaques pour alambela kanano bandeko vous trouvez ça tout ça de ça na mpamba kaka ndengwana ale mutu moko ayeno il a échoué. Ah non, bandeko, tous à la sérieux na makamboy. Donc, on a vu que parmi eux, il y a des grands responsables. En tout cas, Bolimbi Sindenge to Mataki, vraiment, ça la rapena yengete. Donc, Bolimbi Simingi na ba mfumu na ba nengwa na biso. En tout cas, biso to respecta kabino mingi, surtout biso batei, to ko respecta kabino mingi. Alors, que ceux qui ba traître bazali, faut vraiment ko pambe na bango et ceux qui peut bazara na katia en tout cas, bazara na kimia. Donc voilà.
donc yenge kieno bozali tozwa courage na nyonso mfumu wala sili koteya biso na nyonso mfumu ntsumba sili kochaba commentaire en tout cas ezali yenge mingi bana mayele bana ya bwania tozalaka bandeko toyoka makambo oyo mpo ete epesa biso makasi mpe elendisa biso. Donc mama Ngwanda esika yo ozali yebaka ete ya solo otikali kaka yo moko, je crois dans une ou deux personnes, mais les restes wana oboyebaki en tout cas bazali susu te. Balaksi bizali na bango, balaksi couleur na bango, au moins nzamba sala bango grâce, ba comprendre, ba kosenga bolimbisi. Alors wana ekozala bango mwa mpasi mingi. Bozo komona. Lokola na bebe mka babenga na kabatu te, et voilà bandeko ba kosenga bolimbisi na yeme na nuntinu Congo, et puis ba yena assemblée. Il faut ba senga bolimbisi na assemblée. Nata basali bongo confiance bandeko ezali susu te. Ndeka mfumu wola siko te donc bokoma kaka bato moko kaka ya mpamba kaka ndengwana nguya nyonso valeur nyonso nzambe kosilisa yango eza esengo te bandeko za yenge te. Donc voilà bandeko tozwa pena mayele nakanisi ekozala yenge mingi. Voilà.